Constitutionnelle esakoli colonel Assimi Goïta bo président ya transition na Mali. Cour constitutionnelle elobi emoni ete mboka ezalaki lisusu na mokonzi te nsima na président ya transition Bah N'Daw na ministre wa ye wa yambo kotika mosala. Bakonzi babale baye batikaki mosala ntango bakangamaki na basoda mikolo miike. Paul Kagame asengi lisungi lya lombango na molongo mpo na bayi ekolo Congo démocratique baye bakimi botomboki ya volcan Nyiragongo. Mokonzi ya Rwanda alobi mbulamatari na ye ezali kosala na ekolo Congo démocratique mpe basungi mpo na kopesa lisungi na baye bakatisaki Rwanda. Sena eboyi kondima bokelami ya misala misengeli kolandela eyoma ya balandi ba Donald Trump eye ememaki kufa na bato na capitale na Washington na sanza ya yambo. Mokano mwango mosi molekaki na Chambre des représentants mpe mokokaki kopesa nzela na bolukiluki likolo ya mokonzi ya kala. Al Ahly ya Egypte elongi Super Coupe d'Afrique na kopolisa na mingete mibale na libungutulu Renaissance ya Maroc ekomi nkeni ya 21 ya Afrika Al Ahly ezwi.